famille à l'abri ni basu ba bimina bango ba perdante. Mais famille à Jani fai ba bimi ba perdant. Bo pètre bo bimi ba perdant. Nanya bimi sibino ba perdant eza mwana na bino ya mobali bo lingwe melie. Kopi nanga eza maloba. Liba les os simbate okokufa biso to kotikala. Ata na bala ki ona mbongo ebele soki na moni makambo zo simbate nakopaka tambangu bayembela biso embangwe embangwe sala na tala majorité ya ba comédien o ba na musala comédie ce sont des pauvres babola ba sutu ke la poto ba sutu ke la mbongo ba sutu ke la basi ya mbongo basi ya makasi basi ba yebi ko luka non. Comédien lingi ko yoka mwa sa poto te ce qui fi moko ya kitoko abenye na mbandaka azomo lo kwa fi wana abani maladi ya mutu yo comédien mobali oyebi combien de ba fi ba benga ona bandundu okipa bango te. Mais yo, le colosal au Koso, ou bien tes filles, ou yasana poto, ou moni makamwa poto n'y a pas misé libiso djani. Nanyo zala qui est tout laté, totika la pe koyo kayote naba impuissant sexuel, ou zala pe impuissante, ou zala mobal le kwa mi bali n'y a so. Mukanda c'est quoi? Mukanda c'est quoi? Mukanda c'est quoi? Mukanda c'est quoi? Wandeko atiki biso e komisko lite ya pona ba batikali po mokufi bate ya kayete bate ya kabatu abomoi nenge na zabo e fona te ya sko ba obatika na bomoi po ba artiste comédien lokola ba lula kolia masanga basi batika kabuso ba nokite ngana koko vanda tena bana kozela mbongo ya mwasi ya poto ngana koko ya kokota libala te pona mukanda impossible. Congo appartient à Congolais. Oui, l'obsangan en français, m'su na kanagite. Ndeko nangai, kubwa kambongo te. Soki basengi yombongo na WhatsApp, na Facebook, tope na ba SMS, na kombo ya mama Olive Lembe Kabila, eza lokuta, wana eza ba oeuvre ya ba escro. Ata ozu y appel na telephone, ke ifo otinda mbongo, po na ONG Initiative Plus, azali ko engage bato, topo na mama Olive Lembe, asungayo, kondi mate, wana ezali escroqueri. Toza la prida, kubwa kambongo te. Keba na miyibi, na ba escro. Le transfert d'argent partout dans le monde. Yonichi Banzi répond en effet aux attentes des consommateurs en matière des variétés de produits et services tels que bijoux fantaisie de haute qualité de bazar, des pannes super wax et hollandais, le vente en ligne sur Google Shop Yonichi Full Service. Vente des boissons alcoolisées et non alcoolisées en gros et en détail. Des produits cosmétiques, faites un tour au centre-ville d'Alost. Nous sommes sur Gent, Sestrat, 53, 9300 Alost. Contactez-nous au chez Younis Banzi, Nyon Cézali, Alost. Maman Oliver, Maman Oliver, Maman Oliver. Kotakokaba, Mama Olive Motale Kiyo Azate. Kotabo Mama, Mama Olive Motale Kiyo Azate. Mote Mama Lamo, Mama Olive Motale Kiyo Azate. Okomisu koteka la boîte. Na yomo sanga nzambe moko to tsikane la moka papa. Ezani papa, nako sala boni. Soki molingi na tika koteka awa, bo s'abonner massivement. Nalité Yakanda. Voilà, émission Apanza analyse. Émission Apanza analyse. Émission Apanza analyse. Des retours avec Fox. Des retours avec Fox. Et le lotoko Panza en désordre. Et tout nangaï d'adilité Yakanda. Moutakala nan kolo, frappe na le, frappe na retour.
un contre tous, Samson musical, lelo ko panza nani, lelo nako panza, lelo nako panza, nako panza artiste et comédien, nako panza matanga ya Jani Fay, et nako panza famille à la brine, nako panza mutunio sope nako yo ke la mawate, parce que oesa émission a panza analyse et banga ka mutute. Émission à panza analyse et banga ka moutoute. Ba problème inabino, bosu ki sango na ba chambre nabino, bosu ki sango na katia banda ku nabino na ba salon nabino, bosu ki sango na mapang nabino na famille, soki boye nango na internet, ego kouta nana Goldberg à YouTube, ego kouta nana Samson musical, ego kouta nana moutakana nan kolo, frappe na le, frappe na retour. Voilà. Yamouete na panza. Matanga yaba comédien na panza ndeko na biso la brine na panza mowei oya tiki biso Jani Fay na pesi bino non so ba kongole mbote mbote bisika bizwa mi bino ya wenzambe tata ya likolo apambolangai na bino tokutani lisusu lokola mo mesano parce que biso tozalaka wana pona ko pesa bino ba information et ko divertir bino peko sala ete bo seka na bandaku bisika biswa mibino batwa mokili bakanisa ki lokola emission apanza analyse eko sila yango eko sila kata eza idéologie ya mikona mikolo eza idéologie ya ba siècle de siècle po etika la bongo parce que emission oyo eza emission moko témoignage ya batu baba neko vanda ba sangani ba sangeli mutu moko ba sangeli batumi bale mais na kata ba lié wana lelo to créé lango pe émission a panza analyse po awande to panzaka pe to bangaka mutu te ozana prodi na yo olingi to banda ko panza yango po eye bana mokili momba po to panzaka na ba sans ebele to zo panza na nenge ya ko yebanisa pe to zo panza na ko démentir pe to zo panza ba nyoso oyo ya kitoko te oezo sala mabe na mokili voilà na présenter ba condoléances na ba famille nyoso o balingaka biso balingaka chaîne o lité akanda officiel nenge esala ka musala nango kitoko esepelisaka bino na présenter ba condoléances parce que boza ebele bokota la biso mais beaucoup teni na ba matanga biso na chaîne o lité akanda officiel to présenter ba mes condoléances na ba famille nyonso pe na za ko encourager ba ndeko na nga ba congolais o bazana ba est de mon pays wapi oyo esika masa sezo beta wapi oyo bana mboka baza kimiate kasi ba toto ya est ba toto a Goma ba toto a Masisi ba toto ya Bukavu Mungu akubariki asanti sana. Jambo, jambo, jambo eno. Merci beaucoup. Voilà. Milelo na milelo. Kolala kola mukeza na makamunango ebele. Bible zolo ba chaque chose a son temps. Tango tozo la muka chaque tongo na ba problème inango. Tongo nyonso ya sika na makamunango ya sika. Tongo nyosu ya sika, naba problem nango ya sika ya fresh. Tolamu kibo ena tongo, aktualite keye zongi. Nde konabiso artiste et comédien, oyo a servi mboka. Bino moko bozo mouna ba video nengo zo sirkile, nenga jua kina batu nyosu ya ba kategori nyosu, ya jua kina bango, ya presta kina bango. C'est un bon artiste, Jani Fay. Et na loba kaboye, Jani a sali moussala na eki toko. Yope sala moussala loko la Jani. Tango moko poko zalate, ba evre na yo e ganga. Comme to loba ka artiste ne meurt jamais. Atako tozana katia ba matanga boye me, ezana ba programme o eza déjà établir. Le 20 avril, double Adidas Arena. Double Adidas Arena, le 20 à le 21. Le 20 à le 21 avril. Nous avons précisé bien, le 20 à le 21 avril.
Adidas Arena faire gola na orchestre na mobimba G7 tokozala wana poto ko accompagner artiste toko accompagner artiste na musala artiste azo sala nebiso toko accompagner ye. Ça c'est émission Apanza analyse et kobo sanate ba date ezo ya kaka ebele le 15 juin faire gola na Genève. Ako kenena ba golwa na yo ba accompagner raye pe ako kenena orchestre na ye G7. Merci na papa Hervé Ferregola programme oyo na lobaki golwa jusqu'à la mort parce que émission oyo apanza analyse ba consommateur numéro 1 eza ba golwa pe eza les amis de l'ité ya kanda bangonde ba véritable et ba vrai consommateur oyo ba consommaka émission apanza analyse na kata chaîne munene na zolo babe chaîne munene ngamoko na za munene chaîne pe za munene lité ya kanda officiel. Merci na bande konyo so boza ku accompagner biso po musala oye sala makitoko na zongeli lisangu po na kopanza bango na zongeli lisangu na kopanza désordre la bri no zo yo kabiloko na yo lelo. Voilà. Ozana bosenga to yamba yo awa na émission Apanza analyse numéro ezawana na se benga biso oza pasteur oza prophète oza nganga po to ebi pe banganga bakoma ebele haninga lobela kibonganga na ye soki peze ya solo soki ze ya lukuta awu esa chaîne commerciale koye la biso te ke o awu atozo pona religion awu na émission Apanza analyse ngana kuta religion na mokili na kotika ngo na mokili ezati yo bana kobenga ngana telefone ebisanga daddy oyambi ba musulman pona nini daddy yo mutokolesa ngai aweza émission commerciale chaîne lité ya kaneza chaîne mo commerciale soki pe obomaka bato ngo lobela nengo bomaka yaka biso to koyamba yo wana tanga na koyamba yo talisko yo na leta ngana sali musala na nga commerciale. Ah watu ezalo pe paka wese émission Apanza analyse e yambaka mutu nyoso obetaka pe batu kitoko makofi na yo obetaka tu moma yaka awa toko yamba yo o explique biso obeta nani oboma nani pe oza nani. Voilà merci na Yannick Ekinia Rombox mutu ambongo ebele Yannick Ekinia millionnaire to pesio mbote biska bizwa miyo. Merci na femme d'affaires Yunishi Banze la fleur du jour femme intelligente baza ebele bazio basimi mboka ces derniers temps maman Odette Chibambe femme d'affaires ya propre. Merci na Aimé Ponda dollar boss bisika bizwa miyo to pesio bambote we oningo voyager o matavion o kenene sengo o tinda mwana na Canada na Mexique mokili mobimba kimambangu na la joie kitenge vision travel ne oko voyager to mela pe mai mukie pwe pesa kitoko na bayeba zota la biso. Voilà na yebi ete mai oyo bokolobao agene amelaka biloka makasi eza nzoto na ngai trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papole lango penza batu bibi surtout na eglise surtout la brine na ko beta batu lolengo na papolo na nyatio na ko esio okota to hôpital e bale kauki bambisi aminene babimi vima na soko vima na pasuka soko pasuka oko sale lo kote. Voilà na koti siko na mama na likamu na ngai bandeko na mokili foto za la prudent lelo na ko pesa ba to bele conseil boye ba pe niveau na nga boye ba pe qualité na ngai liwa eza likamune sengote. Na ebi sakaba kongole boye eza li sese.
et bembe nyonso moni yango na katia cercueil eze bemba koyoke la mawate la nanga bien et bembe nyonso na katia cercueil eze bemba koyoke la mawate parce que ba congolais baza trop mawa baza trop pitié baza trop bilela lela mawa est-ce que atakulu na kufi est-ce que yo zawana pona koyoke la kulu na mawa muto azo boma batu muto azo sala batu mabe politicien moko akufi oyo to mona na biso pe esengwa mboka ngote politicien wana akufi mais ali wa ya kitoko ya kobetela maboko musicien moko oya servi na mboka bien te akufi na ye liwani yo sozali wa ya koyoka mawate mais keba liwa ya janifa ya mutunyo so yoki mawe mutunyo so leli pe mutunyoso a condamné moi si na yebi sakabande ko boye vie eza moko vie eza na litabicité vie eza na limekité na yebi sakabande ko basi pe bande ko mibali na chaka mai na munokote moi je suis Goldberg de YouTube et na yebi sabino ete lité yeza berceau de l'humanité te et l'ité yebanga ka mutu te mon frère ma sœur nganinge na zaboye na signa cercueil na signa prison po na banga kananga mutu te na maloba kopi na ngeza bilobela kopi na ngeza maloba liba les os simbate okokufa biso to kotika la ata na bala kio na mbongo ebele soki na moni makambo zo simba te na kopakata mbangu ba yembe la biso yembangwe sala na tala ndeko na ngai batu ebele bazo banga somo ya biloko andaku ngana banga ka somo ya biloko andaku te na kosundola yo na kei ya janifai bolingo eza malamu bolingo na misala pe maloba ya pamba te toko mona nzambe biso pe tolingana tolingana na bolingo ya seko na misala pe maloba ya pamba te ya jani famia la brine e ana pertite famille à la brini bazui na bango pertité famille à la brini bazui na bango pe zéro té famille à la brini bazui babimi na bango ba perdanté mais famille à jani fai babimi ba perdant bo pedre bobimi ba perdant nanya bimi sibino ba perdant eza mwana na bino ya mobali bolingwe melie parce que bolingwe melaka bolingwe zindisaka awa est-ce qu'on a l'oba tant que dadi, tant que l'ité ya kanda, tant que l'ité ya banga ga moutoute, bande kona biso ya artiste et comédien, nyo soa neza nini, majorité ya ba comédien, oba yana moussala comédie, ce sont des pauvres, ba bola, ba soutou ke la poto, ba soutou ke la mbongo, ba soutou ke la basi ya mbongo, basi ya makasi, basi ya ba ebi ko luka. Non! Vous êtes des pérés, vous les artistes et comédiens. Ete yabino pe sosoli sabino. Tangu major bisadi da yena makambo akopi ya nzonzingi awa. Nzonzingi ozo mona nzonzingi esimbi seba tebele kisi. Grasi ya major bisadi di batu basimba kisi. Pona nzonzingi obango ba yaki nango ana Kinshasa. Mengana kipa kutu kwa nzonzingi na bango wanate. Nzambe sa ebisa kinga ki a prepara deja moral nangayi. Ngana go yeba na nanzonzingi. Tebisu toza ndeke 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 ndeke. Samukumba ndeke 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 ndeke. Je suis Goldberg. E nazo sa la impact mondial na mokilo yo. Na silisa robino bo monate. Na silisa mokonta ba wangila bo monate. E lelo oyo. Je suis Gaulois. E je fais aussi. Métier nanga ya musala ba film moko international ou ezo le kanaba Canal Plus na ba Boke TV bozo bientôt bozo zo awa 3e saison ya consultation pastorale ezo ya déjà pour sina sisegi musala comédien lingi koyoka mwa sa potote
Ce qui fait moko ya kitoko abenye na mbandaka azomona lokwa fi wana abani maladi ya mutu. Yo comédien mobali oyebi combien de ba fi ba benga na bandundu okipa bangote na ba Congo okipa bangote na ki sense okipa bangote mais yo lokolo za lo koso oyebi ete fi oya sana poto omoni makambo ya poto ninge bomiseli biso jani omoni makambo ya poto place to sukeli famille jani et sali perte la brine na be monsieur passé na lobaki boye na yo nande ko jani boza ba congolais mutaza étranger zate ndeko na ngayo muto vivaka na ndeko na congolais ezaka pona janite bisope to sape na basi oto bota na bango après ko bota na ye na moni mi ba caractère neza kitokote na lobite azan ndeko na nga congolais azan ndeko na nga mwasi na mukuse mama benda nzoto nga pena benda nzoto mais lelo oyo tokutanaka soka sana passe na koyede ye ngape soki na sana passe akoyedenga c'est la famille nous sommes même même nationalité nous sommes des congolais et la brine au pedre ngambe mobali au pedre mobali wasa présentable yango moni bino bande ko mibali botika ko supporter na makambo esengelite o supporter obimi zoba na katia serkei Nyo so no zo banga, ba chao na miniature, ba sala no bazong sa obwe. Non! Janyo sala ki etulate, to tika la pe ko yo kayote na ba impuissant sexuel, o sala pe impuissante, o sala mo bal lo kwa mi bali nyo so. Mukanda se kwa, mukanda se kwa, mukanda se kwa, mukanda se kwa. O kufe li li bala, mukanda se kwa. 16 ans na poto mama oyo tika na fami o tika li komo na bangote vous blaquez avec la vie hein vous blaquez avec les gens hein? Vie za moko vie za na limekite et vie za na litabisite mon frère ndengo kei c'est fini pour toi sauf que oza artiste artiste ne meurt jamais et te ba comédien et te ba artiste ngana koko vanda tena bana kozela mbongo ya mwasi ya poto Ngana koko yako kota libala te pona mukanda impossible Congo appartient à congolais oyo lobisanga na français msu na kanagite Congo ese ya ba congolais na ko tika Congo alena kima 20 à 25 ans pona ko luka mukanda janio moni sikoyo obimi perdant la brine a gagné na bitumba bolingo la brine a gagné parce que yo kufi Mais yé biloko nyoso nzote zo sala. Aza capable aza libre yakobima même na muninga obosala ki na ye. Ngayo na sana Kinshasa. Naza santé kitoko, nazola la kimia, nazotambo la pena mutuka. Est-ce que poyo tambo na mutuka pola la kitoko fo ezala ka poto? D'abord na vie fo ezala bosser. Bande ko belema kamtolo bake zo sala ko zo beta bango libaku e zo beta libaku te awande ko atiki biso e komisko lite ya pona ba tikali po mokufi bate ya kayete bate ya kabato abo moyi nenge na zabo e fona te ya skoba o batike na bo moyi po ba artiste et comédien lokola ba lula ko lia masanga basi batika ka buso ba nokite nyoso ane sa nini majorité ya ba comédien Soko ki na famille papa Kasavubu comédie azate. Oyé na kati ya famille ya Mobutu comédie azate. Oyé na kati ya famille ya Kabila le père comédie azate. Oyé na famille moya Kabila fisi comédie azate. Oyé pa Fachi comédie azate parce que ba famille mbongo ba lingaka bata maboke te na kati ya famille. Mais chance ko souriri mwana na biso nani Daddy Hermani a zui chansi chance souriri a dousoli mwa mouke nan li dousou ya présidence que le bon Dieu te bénisse mon frère ngay na zan de konayo bilobila o ezadon nan loba kakaboye bo tchaka ngona moutoute nze moumoko ba yembaka banani balia ki chocolat babipola
Ba comédien, la brine a gagné biso, tobimi babi pola. Moi, si on a très puissant. Azui biso nanu maï, yabana mi balé. Ce qui banami sa, tu po moko tozo geze, a kose la djani. A gagné biso nanu, azui biso nan ba maï, na bisu ya mi bali, a récupéré nan biso banami sa tu. A boi ko pe sa biso mukanda, pe a komisi biso banabi tinda, pe a sakani l'esprit na biso, e ba comédien si ko yobo so so la. Parce que moi, si je gagne biso, je me coûte que les lazo les laté, pas si coûte à zoyo kangote, parce que zala qui combat esprit, a gagné biso na minute yo, et to tia yango na moutou, tous les comédiens si ko zali, la brine a gagné biso. Biso si ko tout se prépare, ponga na yibi ba maison, tout yabanda kabanganga, ce qui boza ti boza pre, boye, biso peut-on louke loko moko to kobeta, soit ti mba soit ma kolomi balé, to gagné combat to kené 1-1 ah bon na tiki ba responsable à théâtre bon lukanga yé bon lukanga yé to trouver solution parce que oyeza émission en panza analyse lité ya kanda officiel chaîne munene ya ya YouTube e banga kanango mutute bande konanga yi talabisika to komi liwa eza likambwa pasi liwa eza likambuye sengote. Mais ndeko mwasi, ndeko mobali, ezalo za komedie, ezalo za komedie te. Ezalo yebani, ozalo yebani te. Na pesio devoir moko na miniti oyo, mitala siko bomo ina yo. Mitala nda kwa libala oyo zali. Mitala ki fiancé na bino. Mitala na katia bolingo na bino. Atako ba na bazali. Atako toboti, banda siko ko mitala. Eza nini? Na tindio na makasite. Na yebisio pete ke obo malibala. Balobi, douleur ezalaka na mutu azana kati. Mutu azana kati azwe ba douleur nangote. Merci à tous les Congolais. Merci à tous les Gaulois. Oba talibiso. Oba apprécié Moussala. Oba lobi te dadi avancé. Oba zananga ensemble. Na lité akanda officiel. Ba kota la biso na émission Apanza Analyse. Émission mounene ya ba République ya Congo Mobimba. Bande konangai boza ebele mitala siko na kata couple na bino mitala na kata ki fiancé na bino mitala na kata bolingo na bino to mona pe ba tuebele babala na pete na mbongo te me na kata libala na bango baza kimia extraordinaire baza kimia ya danger même si obala pasteur pasteur azo tcho kimia te se kaza na posa odaye bimana libala wana. Même si ngayo na zolo baboye na yebisaka mama na bana soko moni claire te mama se protéger pour na fi na yo ki mana yo oyeza émission apanza analyse ozane ko musalo yo salaka metio yo salaka ngana yebite na yebite mona sikofia ya jani. Jani akutani na mwasi moko ya sans pitié. Jani akutani na mwasi moko ya zanga mawa. 16 ans libana mboka. Otika basi pe mususu a obota na bangobana. Tangu na ibi sakibino ete, komedie abota kapena komedie bondi makate. Siko na liwa ya Jani, bomoni angote ya kelike komedie o Jani Faya, abota na bango, babini pe bazo lela, pe baza pe na susi. Nenge mobali na bango akeyi Jani azalaki mobali ya batu ebele mobali ya basi ebele biso ba comédie to bimi babi pola to liaki chocolat to poli la brina gagné biso epe sa mayele epe sa bososoli mutu nyoso zwa ide lelo mabale ebele batu bazo vanda bazo kanga mitema pona bana. Nenge Jani avanda ki po na bana. E yo kufi bana batika liye. Ah! Jamais na kufa po na bana. Jamais na kufa po na bana. Jamais. Moi je suis roboti. Roboti yo kaka roboti. Ni estomac, ni tension. Très à l'aise. Mokili oyo. Ah! Ba angelou. Ba ute li kolo ba kitana se. Elenga soupe kanga bango ne konanga mokile ya kitoko
Hein? Pourquoi vous blaguez avec les gens? Hein? Lobi na lelaki, na lelaki ya nanga jani, na pangusima ya misu, na réfléchir, na lobi et ça siko makambo ko lelate comme siko makambo conscience. Conscience il faut ça. Merci na ba démarche nyonso. Ya ba konzi ya ba tominene o ba yebana. Bazo aider biso po ebembe ya na biso jani to lelango awa na ndenga ba Kinshasa. C'est mon vieux Oyo, à Salam Moussala, qui toque à ses pelles sabatou. Au monique au Salam Moussala qui toque. Et puis, n'est-ce qu'au Salam Constant, bah, pied si tout y a Djani en Sala. Allez la cabolingo. Allez la cabolingo. N'est-ce que Zalaki peut n'en d'enga solo. Allez la cabolingo. N'est-ce que Zalaki n'en d'enga solo. Azo fouka me la bolingo na théâtre. N'est-ce que kaka yangwana pe frappagaye na vie. To sosola. Sosola tango Oyo. Sosola tango tozali kebana basi ya mabe kebana mibali ya mabe sosola tango oyo ndeko mon frère ndeko ma sœur sosola bible zolo bana biso vaut mieux que na lia lipe ya kokauka na kimia ke misuni ya minene ya mafuta ya ba mafuni soki ma dendon na zolia me na za kimia te faut faire très attention. Voilà, pour aller là, toloba qui était, tokoloba mukie, même à l'oba, au tokoloba, et qu'on s'en a efficace, pe eko teya batobele, pe eko divertir batobele, éviter qu'on s'en a yuman abolingo, et zala mwansi, et zala mobali. Soki li kamwe, kende biente, to vanda, to solola, to katango, mounde luna katkati lichette, to papi, pia, ma solo est vide. Omoni, ya jani, po una hotel abo na ba comédie obisu to baneko bangela o ba beli mingi actualité ke ezongi ba conseiller makambu e akufi e boina boye ba comédie na baza envie mobate les nzambe mobombi les nzambe mais yo moko po nzambe ya vina yo yo moko pe fomita la malamu est-ce que nzela ona zo kende e singeli to e singelité lelo oyo. Mobali o déjà ça le qui 35 ans. So qui ont tenté chance ya baki Mario 10 fois. Yebaka 6 ego Simba. To mona kutu ba mibali e belé alanda mwasi na ye akuta mwasi de lupango wa famille. Lupango wa tata na mama te mais lupango wa famille. Mobali avanda ti lelo bazape pepele pona bolingo. Mais pourquoi ya Jani? Ah, c'est trop tard, Marguerite Tozoloba. Pourquoi bima ki nanda kouanate? Liba le koufi, moi sa ke ko bota, yopo kei, me tongo moko bo bengani bo zongani. Se ke bo zongani ki po moko bo misa moko. Omoni guerre d'esprit, ndakwa libala, ezalaka ndaku yaba guerre d'esprit te. Ndakwa libala, ezalaka ndaku yabi tumba te. Ndakwa libala, ezandaku yape ya kimia. Ya Jani, okeyi lipa mante ko fele. Okeyi sacrifice. Peut-être la brina simba ki kisi ya mbongo. Ale kisi yo po koma lisu na mbongo ebele. Tampi. Na yebite. Eske o solo la ki nanzambe. Afo kata motema. To solo la ki nanzambe te. Natali na ba television. Koma ba tubazo lela. Koma ba tubazo mitungi sabayo ki pasi makasi. Ya Janito leliyo. Ya Janito leliyo komo nana esilite liwa ezali liwate to komo nana lisusu elongo na Yesu bana batikali papa kei onfela ya pamba e papa zate nanya kosalisanga onfela ya pamba e mama zate ba onfela ya poto poto ko zo bango en charge bongo ba onfela o batikali awa pasinde yango wana ba mama bo sala makasi bo continuer Koboko la bana, n'absence ya papa. Merci à Yannick Ekini ya Rombose, acteur à film, acteur à Mbongo. Merci à tous les Gaulois, Gauloises. Merci à Yunichi Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Moi, soit Kangi, à l'oste Mobimba. Yako Liepe, Yako Mela. Onyongo Salaria, Western Union Monogram. Kimamba, on a boutique Yunichi Banze. Kunande Esika Masolo. Et Vandi Pena Nandenge ya Dega. Merci à Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, Bisika Bizouamio, je vous salue là où partout vous êtes. Merci à Rigoni Mokonzi,
Rigani Mokonzi a kota langai na pesu yo bambote biska bizwami yo. Merci à Maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Maman Odette Chibambe, femme d'affaires, yenda kangi masolo, mère numéro 1, yaba gaulois pe ba gauloise. Merci à PDG Paul Muntu. Nzambe yaba transporteur. PDG Paul Muntu, Eneken Zero, Ezo Melamaka, Katimo Kolalelo, Nandenge ya Dega. Merci na Aimé Ponda, Dollar Boss. Aimé Ponda, Dollar Boss. Merci na ya Papi Bounzi, Papa Français. Ah, Papi Bounzi, Papa Français. Merci à vous aussi. Maison Kitam, si Pablo Kitambala, mon vieux propre. Je vous salue. Maison Kitam, si Pablo Kitambala. Merci na ba maman yon suya Château Rouge. Merci na ba na poto yon so. Biso ewana Adidas Arena. Deje sito kangi bisaka. E longona fere gola. Tozo kitawana kalate. Pona ko sepeli sabino. E kobo sanate program yon ko eza ana kata vila Kinshasa. Eza program yama kasyo ba kongole yon so ba zo zela. Le 27 juillet 2024. Moumou Nanzambe, Pasteur Mike Kalambayi, Moyembi Nankolo, Abeng Sibiso, na Stade des Martyrs. Toya to yemba, ça dit toko zwa deux versions, à côté Abiso Nanzela lo yembo, pe à côté Abiso Nanzela Liteya. Merci na Pasteur Mike Kalambayi, Moyembi Nankolo, l'homme de la vérité, Mosa Nzamba solo batwe bele baluka bakwa isa, Nzamba longi siye, salanga ina koma Nzambe. Et que bon sanate le 26 mai a invité l'issue sous biso le quoi biso to kozana faire go la kuna to ko accompagner Zénith de Paris le 26 mai mon sale nzambe pasteur Mike Kalambayi a ko bete la biso Zénith de Paris et na porte pe bazala ki na soif ya musique chrétienne bazala ki na posa bazala ki na soif ya pasteur Mike Kalambayi. Et pasteur Yewana ayeli biso ce qu'on a kati à Paris Zénith de Paris le 26 mai to sepela na ye elongo et kobo sanate ngai na kozala awa na kosala ba kwenda futuka pona ko ya ko soutenir pasteur Mike Kalambayi et programme ezaka ka moko na ne on a stade de martyrs eza ya pasteur Mike Kalambayi le 27 mai le 27 juillet 2024 oyo voilà numéro yango wana ba suggestion na bino ba remarque na bino bo benga biso mais ko benga te na loyenge o bengyo bandiko gazé o kuta na pena degré ma finga ngape munoko ebeba voilà nzambe tata apambola biso ndeko nangai ko bwaka mbongo te soki basengi yo mbongo na WhatsApp na Facebook to pe na ba SMS na kombo ya mama Olive Lembe Kabila eza lokuta wana eza ba œuvre ya ba escrow ata ozu ya appel na telephone ke il faut otinda mbongo pona ONG Initiative Plus azali ko engager bato to pona mama Olive Lembe asunga yo kondimate wana ezali escroquerie toza la prida ko bwaka mbongo te ke bana miyibi na ba escrow. Le transfert d'argent partout dans le monde. Unichi Banzi répond en effet aux attentes des consommateurs en matière des variétés de produits et services tels que bijoux fantaisie de haute qualité de bazar, des pannes super wax et hollandais, le vente en ligne sur Google Shop Unichi Full Service. Vente des boissons alcoolisées et non alcoolisées en gros et en détail. Des produits cosmétiques, faites un tour au centre-ville d'Alost. Nous sommes sur Gent, Sestrat, 53, 9300 Alost. Contactez-nous au chez Younis Banzi, Nyon Cezali, Alost. Maman Oliver, Maman Oliver, Maman Oliver, Kota bo kaba, Mama Olive Motale Kiyo Azate. Kota bo mama, Mama Olive Motale Kiyo Azate. Mote mama lamo, Mama Olive Motale Kiyo Azate. Okomi su kote kana boite, na yomo sana nzambe moko to tsikane la moka papa. Ezani, papa, na kosa la boni. Soki molingi na tika kote ka awa, bo s'abonner massivement. Na lité ya kanda.